Shalom bien-aimés. Kolo a Pambolayo, tokutan Yesus na 22 heures juste pour na kosambe la 30 minutes avant que tolala. Sambe a Pambola moto nyonso a kolanda message oyo pe a kosambe la biso elongo. Sambe a loboko molayi a Pambola bino. Mama jadis ma lungu zanda Pambolo ma fi. Sambe nanda ako kilaona nyonso. Zali zambe abatela yuna lipoto mobimba mama jadis malungu zamba pambola yo bo partage video 30 minutes 30 minutes liposo na zambe ezali très important 30 minutes ekokosala ke oyo ekangamaki na monda tenebre efungwama 30 minutes et pour que ça la que bisika di bale kangama ki fungwa ma bisika bana bakangama ki bafungwa ma 30 minutes donc lo sambo ya mukina monene liboso na zambe ezala kate na koliga to partager na boto lelo likolo ya ndeko moko oyo azalaki ya kokufa misu na kombo ya Bartime. Bartime akutanaki misu ya kokufa me eza na moto moko nde akutanaki na Bartime asala Bartime ngolu afungoli Bartime misu moto wana kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, Yesu, Yesu aboyaki kobanda kosimba Bartime na loboko. Aboyaki abanda kopesa Bartime toko pokwa. A preferaki ke Bartime abanda komilukela. C'est la même chose avec toi aussi qui me suis cette nuit. Tchana mutuna yo, obamba, okanga, oyebake, soki. Omi lukeli te, ezala moto akoluka na place na yote. Soki obateli libala na yote, ezala moto akobateli na yo libala te. Parce que nzambe na vie ya moto atalaka d'abord disponibilité ya motema ya moto, atalaka lolenge ya moto, lolenge moto alukelaka ye. Ezala bato pesa confiance, batrahir na se amokeli. Yangwana mema na poko alelo na kiriti ya poko alelo na tei likolo ya fami pe na telemeli likolo ya prison physique ebele ya batu bakutami kati na prison physique wana setavkiri ke mutami kutikati na prison ya bunzoto na nzela ya banyongo. Tozana sia mukila, tozana nyongo ya nzambe, tozana banyongo ya bato mukili. Et puis à partir de biloko nyonso wana tolikuti kati na prison dépassé. Chaque fois na moni muntu na sala mabe na panike. Chaque fois na zwa l'église na yoki bapesi soit annonce ya ofrande soit ya musala moko songola paka kati na divo eglise bala moko nga na siliki na kutami kati na esprit ya culpabilité pourquoi na zana ba probleme bila kosala na lobaki ete nzambe adelivraka mutu likolo ya mbeka. Abraham atelema mpona koyeba na kobonza mwana na ye Isaac. Nzambe ekotelema asove Isaac ayebisi Abraham tala na mopanzi na yokomwana mwana mpate. Na ningina loba nini? Na zolo bake telema na prière pwete miso na yo fungwa. Telema na prière pwete obota. Telema na prière pwete obala. Telema na prière pwete na moka yo zawa na ozwa kimya. Telema na prière pwete ozwa pongi ya kime beneme. Ozwa mema taba ndoto ya bien. Piske zana batu na siya mokili awa
ndoto malamu ipana hii nzalaka te. Hallelujah. Nazana pusa keto pambu lanzamba kwa keto afwanse. Tosaka na 30 minute afwa tola la bienemea. Tosambi laka chaque jour. Nopito kula mkalisu na tongo pwete toke de na kinte, premier kinte na deuxième kinte. Kona kukukisa nzambe. Na kusengo bisiko zali kangamisu. Matisa volume ya copy de ya laptop na yu. Matisa volume ya telephone. Pwete oyu kakaba etasu ya prier na zopisa awa. Tolouba keti di semaine prochaine tous allons à veiller vendredi y'a un coussin mais même pendant une heure du temps ou bien deux heures du temps pour être ensemble à sauver Kamoli Mounayo dis-le pour que les prières te jusqu'à ce que y'a un coupable aux autres qui ne coupent pas ensemble mais c'est qu'aux alliés aux autres qui ne coupent pas ensemble merci aux autres ensemble à la musique depuis Tongo au Bimakio qui est là qui nous salue. Bien aimé toko ki kola la tesa ki to remercier Nzambe puisque mukilio yezambi sote et si et place la puissance Nzambe lola kokuta mana mukili tokuta bina ba magicien na ba marabu tokuta na ba twa magie noire magie blanc magie rouge tokuta na ba twa lolenge na lolenge kende ko kumisa Nzambe ndenga batela kona bana mwana belite mobali ya sala accidenté musala ya mobali kufite même yomo ko memema oyo kisango ya mabete na limota na yo kende ko pambola Nzambe to Nzambe na kombona Yesu. L'Éternel notre Dieu. Mon conseil n'a pas moi qui a basati. Zambe Dieu au pambo la Yesu. Dieu au pambo le mon conseil n'a pas moi qui a basati. Botoma la Zambe ya biso ko komisa yo ndengo batela ka biso tongo ko kwa Zambe. Je fara foi. Nanya ko kiko batela biso lo kola yo Zambe na bikamo le ki a basati. Zambi ya lomboko muna hii. Zambi na bikamwa. Mokonzi na kukamwa Yesu. Kumisama na yo Zambi netolama. Yawe Zambi na bimaki na tongo na bimi na kei. Zambi na kimu salapi na zongi yo batili bana nangai. Yo batili mwasi na mbatili ngubota nangai. Vene me Zambi la yebisa Zambi maloba. Ndeko moko azobe nangai sanje peli na ndako. Ndako iziki. Mama. Soki ya yo ndako iziki te. Eza na maede na yote kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Netula mankolo na bikamwa. Netula malibanga na bileko. Zambe ya lomboko mulayi. Iliki ya basantu. Bieneme kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Kumisa Jehova Rafa. Kumisa Nzambe. Kumisa libanga na talo. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe ya bate lakona volonta batwa mukilite. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe bisika yo zali mama kumisa Nzambe kumisa libanga na tando kumisa Nzambe na bikamwa kumisa Nzambe zamba za mupangusi ya pizo ni na yo. Hallelujah. Pesa Nzambe merci mupangusi ya pizo ni nangai mubateli nangai mukonzi na kokamwa motema na mye kutikala kufanda kimya te Nzambe. Kote manake kufanda na kinyote papa. Na kutika na kule kisata mkolo mkote Nzambe saki na pambola yostani na kumisa yu papa. So keza na kipona tini ya batata mwasimele nana kufa Nzambe. Na boi kubonze lombo liko ya mwasina mbali Nzambe. Na boi kubonze lombo liko ya mwasina mbali papa. Koso mama kila pwete nga inabika papa. Bile mbono na mbomo na manza mbele lepo timu ma papa. Hey! Zambo ya valisa nga ya pesa nga bana. Zambo ya falisa nga na poto Nzambe. Zambo ya benga nga utamela bomwana. Hey! Et
Zambe yo mutopesa kabolingo na motema ya mwasi atikana na bana. Oye mupanya kenda, mwasi atikana na bana. Zambe yo mutopesa kabolingo na motema ya mwasi yo mubana ningela yu bambanda. O Zambe, Zambe, renyo katina banda kuna biso na buta lelo Zambe na dikamu. Bando kibamu nesika kusala barenyote. Bando kibamu nesika kusala barenyote papa. Ote ni manabutu alilu zambu renye. Mokoze na kukama o renye na butu alilu papa. Yesu masia libanga na bileko. O renye na butu alilu zambi na lula papa. Zwa kontrol ya banda kuna biso na butu alilu. Zwa kontrol na butu alilu zambi ya banda kuna biso papa. Zwa kontrol ya banda kuna biso na butu alilu. Sois contrôlé à la chambre de la biseau. Sois contrôlé à la biseau, papa. Mon cause est la coca, moi, yes, ma sia. Eric Abassatou. Ils avaient la coca, moi. Ils en avaient battu ma fête dans mon mari, aux âmes. Mes biseaux de belle amie, vous serez mon cause la coca, moi. Ils en avaient laissé les papas, les cas, moi, sois contrôlé la santé dans Gaï. Ce qui est à la moto à Kana, dans le bois, le colon à Gaï, ça va mon angaïté. Sois contrôlé la vie dans Gaï. Zwa kontrole ya vina ngai. Zambi zwa kontrole ya vina ngai. Zambi ndi mako sopa makila pwete ngana vika. Ah, Zambi. Mama, Sambela. Ezana batuma ninga kayote Sambela. Ezana batuma ninga kayote Sambela. Chaque fois on attaque, on m'a dit que tu as besoin de battre les gens à battre la caillotte comme le colon a dit qu'à moi, Yesu Masia. Bien aimé, Sambela, Sambela. Yesu, avocat d'Angaï. Ce qui est à la qui m'a promis la volonté à ton qui est à la foi. Oh no,
Bako benga yata mokolo moko te ex papa. Kiti na yo seko na seko. Moko seda kamata mokolo moko te paya moutu. Hey! Namoni batu konfuta mbaba bafote bango, bako ma president. Bamususu ko renouvele ba mandat, bamususu ko sala ba polo. Me yo sala ka polo te nzambi pou bafote yo. Yayo bokoze zanga sunga. Hey! Zambe. Papa, kita na butu ale mozambi. Kita. Yoka ozoke ndoko bele la mawana zambe likolo na yo yebisa mawana zambe kite likolo na yo zamba tangelo mabunga na yo te misu na biso lula osilika ozwa kanda otonga osika na batu mabe okotisa batu mabe na chambre na yo orte pekisama ozwe bisa zambe limbisama pona legerite pona makambo na sala tosambe na kombo na Yesu yebisa zamba limbisa yo. Yebisa zamba kita na kupa lilo zamba kita. Kita na kupa lilo zamba. Kita na kupa lilo papa. Kita na kupa lilo papa. Toza na posa na okita. Kita na buta lelo zambe toza na posa na yo kita na buta lelo papa. Toza na posa na yo kita na buta lelo Jehova Rafa. Oni bisa biso. Posa na mateza. Limbisa mabunga na biso. Limbisa njokwa zola mbe biso na buta lelo papa. Limbisa mamao ya zola mbe biso na buta lelo papa. Limbisa ndiko papa na ngasoki vina yu kangami ya kuza mabasana. Oli bisa yawe amuna lukukuru papa nangai asungama papa asungama Yesu asungama Jehova Rafa asungama zambe na lola lindisa ye papa nangai kutika ite na malaji ozanga kuza mabena ye papa limbisa mtu nyoso zambi limbisa zamba ndenge ninyoe zambo ye makene pa mtu te. Zambo e masala e pa mutu te. Zambo e mafota te pa mutu. Mawana yo kita. Mawana yo kita. Mawana yo kita. Yesu mawana yo. Zambe limbisa. Zambe limbisa biso na butu ya lelo. Afa tola la limbisa biso na butu ya lelo. Limbisa biso zamba. Papa limbisa biso na butu ya lelo papa. Zambe za pamba teto ndimela yo papa limbisa biso. Ah zambe. Limbisa biso na butu ya lelo papa afa tola la. Limbisa biso na butu ya lelo papa. Opinye mutu moko tenza moya kona le message oyo zambe. Limbisa biso papa limbisa. Limbisa biso na butu ya lelo mkono limbisa. Tozolena. Tozolena limbisa biso papa. Yoka bien aimé. Ozo kende kosenga Saint-Esprit na ndako na yo. Ozo na bashesere Saint-Esprit. Kita na ndako na ngapi na bomo inangai. Cher Saint-Esprit kita na bomo inangai. Cher Saint-Esprit tambola na ngabi sikendo so na zo tambola.
bandeko biso totambola kana mai na bujite kaka cet esprit dabati la kangai nayo yebisa cet esprit yebisa nzamba kita cet esprit na ye cher cet esprit alata yo atambola nayo alala kanayo abima kanayo alia kanayo tosambeli na kombona Kristo mwana mungu santa na zambe Mwalimu santu na zambi kita. Mwalimu santu na zambi kita. Mwalimu santu na zambi kita na kutia lelo papa na ndaku na ngai. Kita kati na ndaku. Kita kati na ndaku. Kita kati na ndaku. Kita kati na ndaku. Kita kati na ndaku uyo. Kita kati na ndaku uyo. Mulinga malamu. Mulinga ya kota mwalina hibi pa inyoso. Muninga ya kulala nawe. Muninga ya kulala nawe. Cher cet esprit. Cher cet esprit. Cher cet esprit. Kita, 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 kita ni Luzambe. Kita mulimu santu. Mulimu ya vanya. Mulimu ya mayende. Kita. Yungu za limu kambi nangai. Yungu za mutamu sinangai. Mulimu santu na zambe. Mulimu ya mayende. Kita. Kita, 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 mulimu ya mayele, shete kusipu, kita na mwona na mwona butu ya lulu, kita na mwona uwa natikala kumwona te, kita na simba uwa natikala kusimba te, kita na lota uwa natikala kuluka te, shere sete spri, kita, kita uzo kontrol ya zoku nangai, kita uzo kontrol ya intelligence nangai, kita uzo kontrol ya zoku nangai mbili, kita uzo kontrol ya shambar nangai, ya ndaku nangai, mulimu santu na nzambi, mulimu ya buanya, mulimu ya mayele kita, na buti ya lelo, na ligina mwona o, natikana kumwona te, kita na buti ya lelo, osala miracle, teriti na bumo inangai, ya uwe zambi na bikamu, na zana posa mulimu santu, mulimu santu, we kitela kaba ntoma, na tango ya kala, ya uwe zambi na bikamu kita, mulimu santu ono, ekote na kapete lo katina prison, we bimisa kapete lo katina boloko, ya uwe zambi na bikamu, prison ya kukanga, petu na bima, azwa manto, azwa seti, azwa sada, mulimu santu kita, na buti ya lila zino inangai, upate na bana nangai, upate na mwasi nangai, upate na biloko nangai, mulimu santu na bwanya, mulimu ya malienu, mulimu santu, kita, kita na buti ya lino, kati na ndako, kita, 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 mulimu ya bwanya, uza mwana ya mutoku, kita nzambo, kita mulimu santu, kita na buti ya lino, kita nzambo, ufungu langa misu, ufungulanga misi ya mulimo ufungulanga mato ya mulimo na yeba batoba luka kakai na yeba muto ya balisangai na yeba muto ya balangai na yeba bisika bitumba nangezo uta na yeba bisika nini pas nangezo ya mulimu santu kita ufungulanga zela ufungulanga misi ya mulimo na reconnaître sursa pasi ya famina ngai na reconnaître sursa maladi uwezo kote na fami na reconnaître sursa likamwe landa ngai ya wezambe na bikama kita sete spina yo akita na buti ya limo na kumbo na Yesu shhh mwakambia na metoko niko kenda suka uzo kende kusala prier prier uzo sala na buti ya limo kenema likolo bisiko zali uzo bele la moto na zambe ekita kati na ndaku na yo etumba makamu makasi etumba nyoso maduki bazo kanda pona yo etumba makamu makasi makamu makasi koza lokola nini kuzanga mbogo kuzanga makasi ya musala makamu makasi zani kuzanga mariage makamu makasi zani kuzanga kubota makamu makasi zani kuzanga kimia nyoso maduki bakuza la bache kati na ndaku wana tusambili na kubona Yesu Kristo palo puissant de Jesus makamu makasi na ndaku na ngai isika isika itumbama makamakasi itumbama isika makamakasi isika mutu fi mutu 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 mutu, mutu.
moto na yo kitab, moto na yo kitab, moto na yo kitab. Etu mama kabo makasi, nanda ku nangai, ya kuzama kinya. Etumbama, ezika, etumbama, ezika, etumbama, ezika. Makamakasi, ezika, eya bamuto, makamakasi, ezika, eya bamuto, ya kuzama kinya, ya kuzama kinya. Musa malati nanda ku, Musa kuzama nanda ku, zamu ni bikama. Musa mabizika, bien aimé sala prière, makamakasi nanda kayo, moto na zambi tumba, makamakasi, moto na zambi tumba, moto na makamakasi, kati ya bumu inandai, na misala nandai, nandai kusala busala, utumba ma, izika, utumba ma, izika, utumba ma, izika, moto na zambi, moto na zambi, izutumba. Bandou tu na échangé. Prison famille Koya, prison pour famille Koya. Nabouti à l'élo, ayama délivrance. Nabouti à l'élo, ayama délivrance. Nabouti à l'élo, ala la malamu. Zotou na yen zambé, ala mouka pepele. Zambé de bikama, ayama miracle. Ayama miracle, ayama miracle. Ayama miracle, ayama miracle. Ayama miracle, ayama miracle. Ayama miracle, ayama miracle. Ayama guérison, ayama guérison. Ayama mariage, ayama fécondité. Ayama mariage, ayama guérison miracle, Yahweh Zambé de Mikam, na bouti ya nilo, amona ou ya tkala kumona te, ayama elevation, ayama elevation, ministère na ye mata, ministère na ye mata, akende musika, apambo la ma, apambo la ma, akende odina, anuna, asimba nzoko, akende odina, makamu papa salate, ya sala yango, makamu mama salate, ya sala yango, akende musika, na pambo ye papa, na kolala na ye, bakushima rekende, mariage ya butu, mari de nuit, fama de nuit, akende, anibere zoto na ye, nyosu ya kubena na katikati ya butu, nyosu ya kubena na katikati ya butu, na bengami yango, nosa kubele na katika cha mtu, alala kabye, mala mukakata na malaji na nzoto, na telemeni yango, na kongo na Yesu. Zambi apambole bino nyoso, bisika buzali, betele Yesu maboko ya bia, kuna kutani sabande, kutu nzambaza ni kuhuna nyoso. Aleluya. Tokomi na suka, Zala lisusu connecté lobby dimanche à partir ya 10h juste jusqu'à 11h juste wani zapona tina première kilte tokabuli batu ndambu selon denge gouvernement esengi ozala na maska na yo kwete nzambe a pambola pe a protéger yo
deuxième église déjà 11h30 jusqu'à 12h30. Ce qu'on a besoin, il y a rediffusion, il y a ma prière. Oyo, tapez kaka na YouTube, ACK Iowa TV officiel. Au commande ma prière, la bisonion so kolo apambola yo, puisque on dispose à kitana yo, ya keto sambela na yo, akokelo na nyonso, zambe abate la bino, tokutani lobby na prière ya tongo, et puis na prière ya butu, et qu'on a l'issue na 22h. Bisous ton collègue jusqu'à ce que yo kopambola, kolo apambola bino nyonso, ciao.